Kombo na Yesu Kristo de Nazareth, Nzambe, malamu Nzambe na nguya. Tobele misusu na présence na biso kopesa bambote na biso na bikelemo nyonso oyo tokelema na meza Nzambe kobosana te basala Nzambe na 5 mystères ancien badiaka badiakonese tobosana te bafidèle bamembre ya corps de Christ boyamba bambote na biso esengo mpe ya kimia na kombo na Yesu Kristo de Nazareth. Toye na thème Nzambe apesi biso tokabola mokwalelo thème ezali intitulé l'enfer. L'enfer existe. To douter l'enfer existe. Yango na thème Nzambe apesi biso atindi yango na tina. Na tina pa moni bate bele bazali kotia tembe ke Yesu Kristo akozonga. Bate bele bakanisi Yesu Kristo akozonga te akozonga. Maloba na Nzambe ekosaka te. Ezayi alobelaka Yesu Kristo akobotama abotama akomona pasi amona pasi akokufa akufa akosekwa sekwa pe akozonga. To douter l'enfer existe. Yango wana thème Nzambe apesi biso tokabola me yambo tokokota na passage biblique tobondela tosenga lisunga molimo santo aza bien placé yende akamba biso na thème oyo l'enfer tobondeli na kombo de Yesu Kristo de Nazareth. Natiki ta oyo entretenir Saint-Esprit d'inviter présence na plateau oyo na mission le neuf l'esprit d'inviter présence na bandako ya bandeko nango bafungoli bikuke na bango itema na bango âme na bango ezala bien disposé po ete mateya oyo otindi biso na thème l'enfer ezwa place na bomoi na biso esala mosala kolo tozwi autorité pouvoir puissance opesa biso ya kobenga yango nyonso na satan na plateau oyo na mission oyo ya l'œuvre d'esprit ya kobenga misala ya satan na mitema bandeko na biso oyo bafungoli bikuke na bango po ete bayamba maloba na Nzambe tobenga misala ya satan torepousser torefouler ekende bisika bikako na nom de Jésus. Kolo merci oyo bapriere na biso na kondima tolobi amen. Oui, bandeko na ngai nalobi ke thème Nzambe apesi biso ezali intitulé l'enfer. L'enfer existe. Totia tembe te po bato mingi balobaka yo l'enfer eza na mokili oyo bapasi oyo toyali komona mokili yango l'enfer te. L'enfer eza na mokili oyo te. Nzambe asala l'enfer ayebi sika asalela yango eza dévoilé te même na Bible bakoma te l'enfer eza na espace eza soki wapi mais Nzambe moko ayebi l'enfer ezali. L'enfer c'est salama mais l'enfer esalama mpo na yo ndeko te oyo okelama na image ya Nzambe mais Nzambe asala l'enfer mpo na baoyo batombokilaka ye kobanda Satan na Lucifer moto ya liboso mpe na bademo na ye nyonso tu ye nde bango nde oyo basalaka rébellion balinga babotola kiti na bokonzi ya Nzambe baza baesprit Satan na Lucifer na bademo nyonso baange dessus bango wana nde basala l'enfer mpo na bango bango nde mokolo ya suka bakokanga bango bakotia bango na laki ya moto yango tobengi l'enfer mais l'enfer basala yango te mpo na biso bikelemo na Nzambe biso tokelema na image ya Nzambe basala l'enfer te mpo na biso mais soki bikelemo ya Nzambe tokende l'enfer bana Nzambe tokende l'enfer mpo na kozanga kotosa oyo Nzambe alingi mpo na biso malamu kolanda mongongo na satana soki toli séduit par satana tozosalela ye tondimeli ye yebaka song na biso ekozala na l'enfer ekozala na lola te esika Nzambe akovanda na baangelo na ye yango wana ndeko rien n'est trop tard yo nono yambi Yesu te oza candidat ya l'enfer c'est le moment koloba te ke bato wana baza baventrier bato wana baza baventrier ndeke na kosala na baeglise na bango ndeke kosala nandima mpona nini natika baambiance nalia komela baambiance na nga natika makambo nyonso ya bisengo yebaka ozali candidat ya l'enfer soki okotika bisengo wana te bisengo wana ekomema na kufa oke na laki ya moto na mokolo ya suka me totanga makomi mosantu na mokanda ya na biso Matthieu awa Yesu Kristo aza na bomoi Yesu Kristo azali kotalisa bato ke l'enfer ekozala ntango wana aza na bomoi na nakufi te azali koensegne bato balongwa na mabe batika misala mabe banzoto na bango ezala bainstrima te ya mabe kosala satana me banzoto na bango po ebika ekende na sika ya kimia ekende na sika ya kimia na paradis ekende sika Nzambe akozala balobi na biso boye na mokanda ya Matthieu 5:29 babike kolosa bandeko kolendisa bato batika le péché batika ba désir mabe oyo eza na nzoto na bango
le péché yango ezali salaire ya mutu oyo azali koumela kosala mabe. Le péché lifuti na ye kufa. Yango wana yesu abandi kolenisa bato, abandi komona mitema na bato, bato bakabwana masumu soki baboyi kokende l'enfer, bato bakabwana badésire mabe ya nzoto soki baboyi banzoto na bango ebwakama na l'enfer. Yesu alobi boye na bato oyo abandi koteya kobanda bapotre na ye badisciple na ye na bato nyonso bandimelaki ye oyo banda kolanda baenseignement. Alobi boye si ton œil droit te pousse à mal agir, arrache-les et jette-les loin de toi, car il vaut mieux pour toi subir la perte d'un seul de tes membres que de voir ton corps entier jeté dans l'enfer. Yesu alobi tala, nga nazali kote ya bino, nazali komona masumu oyo etondi kati na bino, badésir baposa mabe etondi kati na bino. Sor nango nzoto na bino bakobwaka yango na l'enfer na liziba na moto. Mais Yesu Christ alingi koencourager bato, alingi koconseiller bato, bato bayambola, basala repentance ya solo, basala confession, batika mabe. Yango abeki soki na mokanda totangi Matthieu 5:29, soki lisu na yo ya mobali ya droite ezali komema yo sala mabe, komema na mabe, tango so lisu na ezali komema ya kolula ya koyiba, po mutu nyonso avayiba fa mona eloko ya koyiba na lisu, mutu nyonso avalula mwasi ya ngana biosala ekobo fa lula nano na misu na emoni aluli amoni kitoko ndenge David alulaki mwasi ya bato azalaki na pale na ye kuna likolo azopema atali kuna mwasi azosukola misu ntemonaki avant nzoto eagir misu emoni eluli asali lisumu yango wana misu elulaka liboso me posa nautaka na kati na motema mutu na ame emati sikoyo na misu amoni asepeli na mwasi asepeli na mobali asali epusa asala mabe. Me awa Yesu Kristo azopesa ndekisa bitala soki lisu nozomema na masumu ya kolingaka basi ya nganya ya koyibaka biloko bato moni loko bato na kitoko fona yibango na magasin fona yibango abi kata lisu wana, kata lisu na droite oyo ezomema osalaka makambo mabe afin ke malamu kutu yo mutu mubimba okota na lola, okota na lola na lisu moko me okende na lifelo na misu mibale nzoto noke na souffrance. Abanda kopesa conseil abeza malamu te kata lisu wana. Donc elakisi ke makambo mabe ezali komemo na ozala candidat ya lifelo longola likambo wana na nzoto na yo. Okokata lisu te zwa mbele okata lisu non, apesaka ndakisa eza métaphore, langage biblique, langage ya kozala mwana nzambe. Yesu Kristo ayokela na langage biblique, métaphore abitala azwa ndakisa lisu ali likambo nini oyo ezali kokotisa na lisumu, oyo ezali komema na candidat na l'enfer na lifelo. Likambo nini? Soki moyibi tika moyibi pote toko tiki moyibi yo nyonso tu okokota na paradis okomona nkembo na yao. Mais so boye kotika moyibi yango oyo vi na yo yebaka nzoto no mobimba naki moyibi no babwaki na laki ya moto okende lifelo operdre ame na yo. Yesu alingaki te bato basouffrir. Yesu ayaki na moi na se, azalaki na compassion, azalaki na amour. Bato nyonso tu batika mabe, batika masumu, batika baposa, badésir mabe, afin ke nzoto na bango ebika ekende na laki ya moto te babongisi mpo na bango te, me bongisi mpo na Satan na bademo na ye. Yesu alobaki malobana bato oyo bazalaki na matoi na koyoka bazalaki sur place po Yesu ntango nano mitiki te babakani ekulusu azalaki vivant abandi koconseille bato bakabwana badésir me batika masumu mpo banzoto na bango ebika. Mais so bakangami kana masumu na bango baboyi kokabwana likambo oyo ezali kokoti na lisumu yebaka azali candidat ya l'enfer. Yango napesaki conseil asungaki bandeko baoyo bayokaki bayaki na matoi ya koyoka bakabwanaki na mabe batikaki likambo oyo namomena kati na lisumu po ete bomoi nebika babikaki baboyaki candidat bazalaki candidat lieu de détrument pour l'enfer ekozala ntango Yesu Kristo akoya kokanga Satana atie na laki ya moto na bademo na ye. Bato nyonso bozali kosala Satan tozali kosala Satana yebaka songo na biso eza l'enfer. Mais l'enfer basala nte mpo na biso, mais sorte na biso ezali ke biso nyonso tu tobongola mitema totambola ndenge Nzambe alingeli.
yango na bandeko lelo maloba oyo Yesu Kristo azali koloba susu na bato te oyo bazali na ntango me azali koba na biso oyo tozwi libako tozali kolanda teme oyo l'enfer totangi na Matthieu 5:29 botanga bino babiblie na bino na langue nyonso oyo otangaka malamu tanga okomona balobi na biso ke malamu kutu nzoto nyonso tu ata mwa parti moko ya nzoto ezangi na nzoto mais le reste ya nzoto ekota na paradis ekende esika ya repos ke obatili nzoto nona mabe okende na l'enfer operdre ame na yo ozwi lifuti moko te yango wana bandeko na ngai lelo oyo bato ebele tokóma bana nzambe tondimi na Seigneur Jésus tokóma basala nzambe mais likambo moko toboyi kotika likambo moko totiki makambo ebele mais likambo moko toboyi kotika likambo nakotika ngo te osoki natiki likambo nazwa susu mbongo te soki natiki likambo bakolinganga susu te soki natiki likambo nakolata susu te soki natiki likambo nakobonga te likambo mais likambo ngo yango nekokoti okoma ikomiso candidat okende na l'enfer moboyi kotika ngo kwa se ndeko na ngai likambo wana erati yo vie éternelle okende na candidat ozala candidat ya l'enfer kwa se bongola motema Yesu Kristo azali kolobela biso lelo na nzela Saint-Esprit Yesu Kristo azali kolobela ndeko nanga mwasi ozali kolandanga tata mama na nzela Saint-Esprit yo moko miyebi nga nazali komona motema na yo te mais yo moko miyebi ozali komona likambo moko otikaka te oboyi kotika mais ozali mondimi ozali mama diaconesse mama pasteur évangéliste ozali prophète prophétesse ozali apôtre ancienne bozali makambo ebele oyo boboyi kotika ezali basekret na bino mosusu na kati ya motema mais yebaka makambo oyo boyi kotika malgré osambelaka osalaka nyonso tu mpona elanga na nkolo Yesu Kristo me yebaka ozali candidat na l'enfer okoka te lola okomona bokonzi na nzambe te vie éternelle okomona yango te okovivre yango mpe te mpo bato nyonso babombi mabe na bango mpo te elisaka bango esungaka bango eseplisaka mitema na bango baza bacandidat à l'enfer bakomona royaume de cieux te yango c'est le temps Yesu Kristo azali kobeta kelelo nzela Saint-Esprit nini yango liso nomi tozomemi na masumu kata yango liso ya lisembo ya likambo nini ezomemi na masumu ese eza kobo eza koshina eza kifraude eza lokuta eza songisongi eza nini likambo wana bimisango poisa yokisango soni longolango na nzoto na yo po te bomoi na yo ebika sa yango bomoi na yo ezali candidat ya l'enfer l'enfer existe ndeko na ngai tomikosana te lifelo ezali banani bakokende kuna bato baboyi kokabwana na misala satana bato baboyi kotika mabe baposa ya nzoto ekanga bango lokola sonzo lokola ntsombuki koma lianzi ezokokola kaka kokola c'est le moment bongola motema ndeko na ngai l'enfer existe à quoi sert operdre âme na yo ndeko merci na bandeko bozali comprendre na bandeko bozali koyambola confesser senga pa Seigneur Jésus asunga yo yende mdali disponible azomona motema na yo azomona makambo oyo ozali kosala mabe oyo koratio royaume de cieux ekomona l'enfer tika makambo wana po bomoino ebika malamu ozano pauvre na mbongo mais pauvre ozala riche en esprit po kota na royaume de cieux oui totangi mokanda mosusu oyo ezali kotalisa biso na mokanda ya Romain chapitre nango 6 na verset 23 awa sikoyo yesu mosusu yesu suite azali koloba me molimo santo azali koloba na nzela apôtre paul azali kotalisa bandeko nyonso oyo babongolaki mitema oyo bakomaki bana nzambe me baboyi kokabwana na masumu balingi kozwa vie éternelle te bakangamaki na makambo mabe vie éternelle epai na bango ezalaki annulé balingi kozwa récompense te ya kosala Yesu Kristo pasi bazali komona kati na moi na se babanda kosala mabe totangi na mokanda Romain chapitre nango 6 na verset 23 awa lobi boye en effet le salaire du péché c'est la mort mais le don gratuit de Dieu c'est la vie éternelle en Jésus-Christ notre Seigneur et Sauveur na baksi sauveur yango na bandeko na ngai apôtre Paul abeti kelelo alobi bandeko biso toyamba Yesu Kristo biso tokoma né de nouveau tokoma basala nzambe na 5 ministères tokoma bancienne tozali so bato na masumu te pourquoi bozokende kosalaka masumu
pourquoi vous se blessez nous autres on a bien na masumu est-ce que bolingi ba rater vie éternelle bana ba kokota kuna bato oyo bakabwana masumu bakabwana satana misala na ye est-ce que boboyi ko zali futi on kola bongisi biso récompense couronne ezali ko zela biso est-ce que boboyi yango apôtre Paul Alain Tsek bandeko na lingomba baloma kuna abi non bo perdre te vie éternelle le salut c'est très important. Le but c'est très important. Tous on a posé le candidat à la vie éternelle dans le royaume des cieux. Tous on a posé tout dans le candidat à l'enfer. Tout kabana masumu afin que tu gagnes vie éternelle, afin que tu récompenses. Moussa to sali kolo se plus ba année des années na kat na ensemble de saints. Ba musu bo sali 20 ans, ba musu bo sali 30 ans, 40 ans, 50 ans, 80 ans. C'est nous nzamba a sali grâce na moi na sa vivre. Est-ce que na mukolo suka pena sacrifice no salaki na mbula nakozanga kolia kokila ba jeune banini ekende na mopamba enfin babwaki na liziba na moto na l'enfer non apôtre Paul dit le salaire du péché c'est la mort lifuta ya masumu ndeko ozola na masumu ozola mokala masumu ozotama na masumu okene église na masumu okoti nango bimi nango yebaka lifuta obike le salaire du péché c'est la mort. La mort, la mort éternelle au Koufi, au moment n'a pas se libéré là. La mort éternelle donc au Koufi, au Koufi côté. Donc, aucun ne s'y a trouvé sur le Koufi et sur Christ. Dans la zone de l'eau, dans ma somme au Koufi, aucun s'y a trouvé, qui s'y a trouvé, s'y a riche, à Kendaki, il n'y a pas aucun de beaucoup de riche, ne s'y a trouvé, s'y a passé. On a dit 2000 félos, n'a bien 2000 félos. Pourquoi le moi ma exalté riche va na kolela na Abraham atinda lazak et tant même le tanga pas mais na musapi mais frontière impossible pour la denga mumoka okepa muningate yango ndeko sort na yo oyo boy ko tika masumu boy ko bala masumu ezali ce l'enfer aux candidat l'enfer apôtre Paul bino bandeko na ngai et si to yamba Yesu Kristo mon correspondant si salaire na biso vie éternelle toko na salaire ya mort éternelle non biso vie éternelle olingo za na mort éternelle baboko na leki ya moto bongola motema apôtre Paul ngaki bandeko babongola motepo bike baki ma salaire du péché la mort éternelle bike don gratuit ezana Seigneur Jésus-Christ vie éternelle ya ofele apôtre Paul baki ya ofele bandeko na ngai bobongola mitema bosa repentance encore bosa la confession encore oh la foi prodige avec qui candidat li felo pour aller ne coller na comme la ambiance asepelisa nzoto aliamela akota botel asa kanabasi asa la vie atambola soki na nini mais tango misole sila ki akomaki na mundo ba débauche amisambu si moko candidat na l'enfer mais là on a sepelaka na ye aïe qu'on reconnaît non zo que candidat à l'enfer mais ceux qui ne veulent continuer ici ni na quel l'enfer non tata na ngazali na place libérée kuna na lola na za vie éternelle kuna bande kona bazali ngana que ne candidat à l'enfer akimi mbangu ake kofuka mela papa na bi papa non na kokiti na za dignité na sali mabe mingi liboso akosali repentance encore confession encore abi papa limbisa ngai na sali mabe azongaki balati alliance ekatanaki ezongi alléluia alongo na candidat ya l'enfer akomi na candidat vie éternelle azalaki mutu na sengo alati yoko basika ndeko ozali wapi tango oza na bomoi l'enfant prodige azalaki na bomoi a comprendre mabe na ye asali repentance confession papa yambaki Yesu Kristo aza na bomoi azali kolela na liboka tota papa azali contextualiser pour na yonde kozali kosala mabe ozali candidat dans l'enfer le kolo za bomoi bongola motema rien n'est trop tard le salaire du péché la mort mabe sala et comme mon akufa ndeko et comme mon akufa mabe ozali l'avant-prodige azwaki grâce wana non na cause la candidat l'enfer te papa na ngai azali de sika kitoko esengo kuna na ozali esengo à reconnaître à sali repentance na encore confession encore à comme mutu sengo alliance o yakata ke zongi a commune sengo balati ko basika baga sika sandala sika awo azaki na sengo ndeko to sapele ko la fa pour yum to zali ko umela masumu salaire na ngo zali la mort
Et ça la mort, il y a éternel. Et ça c'est la mort, ce qu'on dit. Au coup final, nous sommes sur la zone, au trauma, après, jour enlèvement, binono surtout, au bout de Satan. Na sika tukimo bokesi ko na laki ya moto abongiseli pona satana na ba demoni bokozala wana ozala koni elefelo bongola motema non de konanga apôtre Paul alelaki na nzela ya enseignement oyo alobaki na bato batika masumu ba gagner vie éternelle po baza récompense ya solo récompense ozali kozela biso nde konanga ezali kozela biso bongola motema l'enfer existe l'enfer ezali laki ya moto ezali basala ngo pona yo pona ngate me yo ezana bongola motema kotia tembete o bato baza ba ventrier na ondimina bango te kotia tembete maloba na nzambe ekosaka te ezali oui amen bongola motema oui passage mosuka ya suka tozali kotanga mpona lelo eza na Romains 8 chapitre 8 verset 1er à 2 abalobi na biso il y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ, qui ne vivent pas selon leur nature, leur propre nature, mais conformément à l'esprit. Yango na bande konanga totanga mukanda oyo malamu na Romains 8 na verset 1 à 2. Babi que condamnation eza le susute bato bazo komilengela, bato bazo komibatela, bato baembe so Christ mokonzi po biksi bakabwana masumu, salaire na bango zali vie éternelle. Na mokola sur bakozwa récompense, bakozwa couronne na bango. Kuna condamnation zate, mais bato oyo baboyi kotika masumu bazali condamné. Salaire na bango zali la mort éternelle. Bazali na place te na royaume de cieux, mais place na ngozali na laki ya moto esika baboka satana ba démon. Yango na ndeko yo mto yamba Yesu Kristo mokonzi po biksi tingama ba pasi na bisengo tingama kolanda batu te kotala batu te tingama ozui tingama ozangi tingama pasi tingama nyonso tingama na ba circonstance tingama Seigneur Jésus ye azali vie apesi biso vie éternelle zaka nzela mususu te kana Seigneur Jésus na Seigneur Jésus Saint-Esprit asunga biso ndeko Saint-Esprit asunga biso ezalaki malendisi oyo nkolo atindili biso pona lelo tokosenga nzamba asunga biso tozala bakandidat ya l'enfer te mais ya royaume de cieux ya vie éternelle tozala lifuti na biso ndenge baporte basaki na porte po tobondeli na kombo Yesu Kristo. Nzambe merci otindeki maloba na yo na teme o l'enfer na komisiango na bikele monusa bana nzambe tika te molimo santo sunga biso tolonga candidat na l'enfer tokoma candidat na vie éternelle sunga biso tosala ba repentance solo confiance solo kolo tobenge misala satana na bomoi na biso kolo merci pour que ba prier na biso na kondima tosengi le sambo na kombo na Yesu Kristo de Nazareth olobi amen. Kolo asunga biso tozali toujours na mission na l'esprit pour tosunga naka bandeko lelo oyo esika tozwami kabula soki oyoki mataye ko bomba ngwa yo moko te kabula bandeko za na Facebook pourquoi pas koko tsampe na YouTube na bandeko boza na WhatsApp kabula mataye oyo pour te biso sto pambolama ndeko kota la gauche kota la droite te tant est comme mauvais mon kito ali ko vivre satan la bimisi bisengo ebele na ba télévision bisengo ebele na ba Facebook na média quand on a satan na koko moko polamino koko moko za salite mais le satan akoma na bana mike ba jeune garçon ba jeune fille bakoma satan azali ko utiliser bango yango na ndeko photo keba to keba ba risa satan azali ko ronier toujours le kola lion azali ko luka nombre ba tebele biso to yamba sa kuli surtout to keni to zonga suna ngambo na ye mais nzambe akotika biso te to yika mpiko to lata ba armée spirituelle to se défendre liboso na satana liboso ba démon pona to rato comme de chete nzamba pambola biso to kutani mbala simana ngola nzambe ciao au revoir.